Il y a bien émission la biso ifata live nazanga moko te nazana concert nanga avant na bandana ko pesa banos no pesa no concert nanga botat boni Kimia c'est présenté. Bon, moi toujours d'être dans la cadre qui a couleur de profil parmi pas na fata live naza toujours wana je vais ça toujours ça quand est le bagabo za toujours branché na merci pour la fidélité na bino na chaîne na biso parce que qui on est tout ça ko ya makaka solo kaka bo si porter biso pour ceux qui yaki Luanda de vanda na Luanda lekina kitiote c'est merci beaucoup na bino so bozanga na vraiment na ba télévision na bino boyebi biso na banda na bino donc boza pété boza la vraiment branché connecté kaka na émission et fata live. Je remercie d'abord mon vieux Wilinde qui ba biso moni les deux filles ba c'est déjà grâce à boss moro Wilinde na question bot na mona si ma caméra pop psychola ba bi Montréal vous la vraiment place aux Ali là nazo ko annoncer déjà bato ba na ambiance ba wa sepela na ambiance na Angola boîte na biso to be boîte Monique kufa ki bato ba leki ma na mito to lo ba Francis Bedebe Muituma asuma kamna maboko ba bi Francis Bedebe Muituma asuma kamna maboko ka toujours na Monique na katika ya Monique donc na pas moi maman Monique maman sociale obiso stoyebi bato bolinga ambiance boya vraiment ebelé ko savourer ambiance na bino na kati ya boîte to babi wana za producteur na biso mutazo sponsoriser biso mukolo aigle noir donc on met là vraiment Muituma passe aux Ali les alabino ensemble en plus babi boss travailler na frère na biso wana mususu lebo balobi ba travailler na lebo donc so moni moni lebo donc bo mais là vraiment nazo ya de la bino invité nanga ya mukola le invité na biso pardon parce que tous amis balena concert nanga bo supporter biso bo tenir biso ba rigueur na pesi mbote na papa Midon Nestor Bijou Pongo Rosette Midon Junior Midon Arlen Sikankou apôtre Pierre Balasefas église la cité de vainqueur et pourquoi pas Gorbatchev papa na Linda Mobali pembe na pesi mbote papi na tombe tiene na deux moments la femme du patron bambota trop bisiko zali pourquoi pas Nadine Mukelenge Nzamba Kikolo et grâce Mbala bambota trop bisiko zali mes condoléances na Patrick Bekanga vraiment courage mon frère bon voyage vraiment na ebike les anzela biso la PCP Sandra Mukelenge na mabord ba moi ça ba papa fils Umila déjà to yabi invité na biso bonjour Sila Doré. Bonjour. Ah, sous effet de mais la bosse elle est bien si la bisa le Sivenga. Mais si la Doré. Bonjour. Ah boni ba séjour dans Luanda, aux alarate. Neni. Ah bien vraiment, mais pour le séjour na et de ba prolonger ramate quoi. Parce que prolonger 4. Oui, vous êtes trop wam. Ah non, mais koloko trop amboté trop loin parce que ma solo mo boy na Luanda aïe ya makasi tara ngamo na sekise c'est ça to ngabo supporter biso parce que tu as dit artiste na biso mino to yebi na Congo ya Sila Doré azala na Congo asala ape musala na Congo bo sepela pe na ba œuvre na ele lo to beta masolo to cacher le côté mais quand peut ko expliquer biso carrière no betela suma carrière no muki Sila Doré aux acquis de la nani Sila Doré bando théâtre na groupe nini pour les locaux ma pe na groupe na moko Sila Doré aza idole la mokité sauf quand quelqu'un m'a dit que c'est faire là-bas au bazaki bosso na biso bana basu mo banda ko jouer ma casse na groupe salon li matina bolingo en tout cas na c'est faire na ma casse na banda ka pe na vie na ngana luka si na sali musala na za pe na mutumo pembe na bolingo bon bazana mutumo bazala pembe na nga donc famille mo boye atako to msabila mato to msabila ma ensemble sur l'attaque ndenge moko papi sana maku ya musalo wana nango na éviter sur les affiches na badi théâtre comme na badi théâtre en 1997 bato pa quartier papa quartier après par exemple oh la pesa yinga pena na groupe à quartier ou pesa yinga bolingo ya sala théâtre wana pindila aza pena ko monta vraiment pindila alutaka na groupe ya papa na somo de gauche dans zaki na groupe wana donc groupe ya papa na somo de gauche zaki groupe na ye yembe gauche zaki ko président d'honneur na ye wana maloba oh yemo ko maloba fa loba
tango babembana kisu makambo nini nayebi pe te mpo ezalaki vi na bango ya se retrouvera na matete aza mama tete bana ye c'est au côté ma figé azalije makasi elobi ta mama kalunga lobi nga na mwa matete bosakana mama kalunga topesa pe mbote vraiment kalunga yo ah bon les présidents Pingui la kako bête cette histoire naé a prétaki pe quelques personnes na côté na biso tant au travailler biso tono sala ba répétition na Kemba alini Kemba mais kalunga ba depuis na groupe na bango na fuma ko ba na côté moko groupe na bango na fuma ba répéta par après na bango na susu joli kalunga te abataki pena ba victoire ngatikela kana ba quartier après on a on a fini la temps à motivanga na uta ko classe mon ko na zo bana si les enfants on a botama na ngwa na silamite OK na botama na famille témoin de Jéhovah donc ya sila ya ba famille wana musila ya mwana ya famille wana sila leki ya famille wana donc combo to zui na théâtre za combo aussi non pas na uti non pas na biso OK ezaka silamite doré wana spe te doré te siko po na scène na scène non na nga scène doré OK ndi baninga nso ba charge ka quoi alinga pe fuka ka naza na sila na ngana ya na théâtre po jamais ba ya kana ba kombo na théâtre te ba charge non pe na komi doré to kombo na la beauté là vraiment merci de continuer to continuer après papa Pingui la komso na vanda zo bana atalanga jo bana basi bazaka te kwa na ba basi mo ya show y compris grande scène na classique tondo mbote na classique tondo museti anda ko jouer ma casse ba yo kana kate soki nini na elite classique tondo na ba camera ne wana 5 ba civil bitolo ba moli BBC ba longwaki so ba me ba te ba jouer ba moko président atalanga Pingila a pousser un peu menanga sila na président solo là silamite nana besoin de solo ils sont dans ça ba fier na kati mobala ligali ni non ça ba fier na ba fier na ngaso na ça la bina na oni no donc poza akaba fier otika date aye abita ko les artistes ngabi artiste on va faire ba jouer a y compris ya no ba fier ba sana ka ba ku zo ko jouer ma case yo l'équipe bango pe un jour OK na musalo liboso likolo bango ba wazala ça musalo vous avez un coca okoka d'habitude ngaza ka timide na silamiti pana biso basana mbele pasuki ba benga silamiti te ba tanga ba ko kalimu seti ba tanga ba pagi makwiza ba tanga igeti mbuka ngate ngate pasola santé pasola za papa biso te ya mbele ba verre na ba pasola te kuna futa na ngate kuna pasola te moi malam OK théâtre tant kana na timu tuna théâtre mukolo ngona répéta on dit na iba théâtre salon bien en plus le comment on va sentir kati na ngekanga on dirait zaki et pour moi le roi ndeke libérenga donc on prend un phénomène à monter mukolo mo banda na tikala na musala wana muninga moko pa Pingui la kufi groupe panzani na zaki na présentaka na katanaki na ekubandela la classe so 6e moment de temps to présenter les médias na kutena ma copine nga jibombo to za une classe moko mais ya ndo je pas ya mutamasemi na lemba na je na mo wa pe tanti ane bité le mono quelque part abina e bati mais tout comme soit camarade c'est pas na tout comme ba camarade je me suis sous tout mon na nzela j'ai papa yo mais je me vois tête on a yo yo bingai ngabe mo bomela pwani o tengai ngabe ça va tête carte na ça soute allez to matin so lemba nda memanga na académie des stars ya modero totokani modero avant memanga pas modero to ya kana pas mutamasemi mais bazali ba rendre moko déjà division mo bozali na kati
jour yango fala kotianga mpa masebele ko rando wana ezalaki na koti lisusu to abinanga zela na zeli bamodero duce puissance mayonnaise dudu supu balongwaki sikoyo epai ya masebe deji bango siko abite sikoloko tosali couple na biso moko boye ya kokota na wana masedi te nde nayaki tosanga na académie des stars ya modero totikali après académie des stars tosali succès nasala mpe succès na kongo na bete ya bino so na bete bino so oseka mais toleka ngo ka moko mosusu boseka o basuccès mo nasala nanga moko elekela ngai oyo mokili mpe tiakanga ka nayebani nakomi fiere modero aloba ngani comme no boudé tolobana te bolobana te na modero tolobana te otala ngai ti nde naza tozalaka na nzambe eyebana motu ya makolo te natiki nanga kongo na ye boye me randongo nayebaka kotingana yesi toelana kutu ntango yebana oyanga azenganga na kisasa bon kolobaka na biso te mpo na nini nakangisaki enemi moko mosu asali bapublication moko boye atangi bachef nga azalaki chef te ni de fille na groupe ya académie des stars atiaka nga te mpo na rando na biso tozalaka nango zoyeba te kasi wana ndenge wana te moko nini nazoyeba toleki wana vraiment après naye toyekokutana na parfait de bonne idée sila yo travaille non na nini kotona piece moko ya matanga na chic shop loyingi yaka bojwe matanga ngana kamana ngana na diwe travaille kwa nzonzi to kota kuna pa na te wana benga ninga na mpamba kaka kena koma kuna te ko kende tona ngana kamana ngana dini wengi au taka pa bodo to koma ni pina académie des stars to ke to tourner na supena wako na suka pa na dohe c'est quand même chic shop namona kwa normal ko nazali na étage assez na matina na étage na chic shop sans problème en tout cas ki moi malamu na ngai silamiti na memara mo na doré mais na chic shop loyingi moi na malamu tovanda nazo respecter motu nyonso baproche bakusani bepela bakobakamana nga bamijokisa donc tozalaki vraimen ebele bazizi donc zizi ndeke quoi tozalaki ebele camarade na biso mpe ekolaka bavivien na bien bakoma ne pas sans souci tokolisaki camarade wana après nayaka kolongwa chic shop mpona makambo moko mpoka makambo ezanga te ata kutu libala makambo ezangatango nalongwe nde na bando travaille nanga mpa baproducteur comme nzonzinge ya banzonzinge nalikanga mpa major bisalili naleka pa edoka unge pa na travaille biloko ya lourd nde na travaillaka te mpona raison moko boye nabenganga depuis poto na travaille e natikala soko travaille te na travaille pa peraki nzala pa uniformile pa ya ejide de fer pa yoyo musique ya sikosila doweneti awa na lwana awa groupe oyo osali na kati ya lwana kupeli bosoto bando oyaki osali na bagroupe non ntango nasali nazomona moke na congo mpona mata question lwanda na congo nazwaka chaine moto azwelaki ngai ezalaki nani président d'honneur nanga Serge Bwana solution azalaka na lwanda awa ye ni moto aza yaya bayaya na ngai ye kamara na bango bazalaki comme producteur na ngai naye kotinda moko bachaine otourne bafilme na chaine oyo nazwaka ezalaka RTP na Congo je pense po Karine Mokonzi la baronne akoma aloka journaliste na groupe na chaine wana allez asengaka biso ngana dadi mbatali ka Serge Bwana solution tono travailler na ye asenga biso ki aya akoma artiste na biso akomaka artiste atournaka mpe na ndenge mpe mosala ya journaliste ematisa ye ntango na bomi groupe ekufaki biso mpe kaka ndenge kaka ezala bagroupe ekufaka nango alina ekoye na ngola awa nayaki na 2015 nayaka mpo nayaka nazongaka apres naye lisusu apres nayeko awa na lwanda nasala groupe na wango mponga ndalinganga nimitaire capitale te naza préféré province
la province il y a une vitesse on se retrouver mais loin d'autres mboka munene boye on a se retrouver pensati ya ona nazaki na wambo bato ba yamaka na wambo peza chaque lumière wambo de Lewade Amega de Lewade na wambo na lek na bango nefi de Lewade monté Alfred Luzolo en tout cas famille na mutu ba yamaka vraiment tout ça dans ce groupe pe na recruter ba vrai chéri en tout cas ba vrai chéri na zena groupe kuna même par rapport à ton namboka ndenge changer yango namonaki no nasala groupe wana na Luanda ye nango na Luanda ata ba personnage o bazaki kuna ba yete mais groupe c'est moi tant moi déjà na ye groupe yango o pa koya koti aye o azalaki liboso akoki pe azoki kaka voilà en tout cas avant groupe ça bazo évoluer na groupe nanga apa nzonzi nde tosala na baninga mosusu étoile bamimoyindo baezoka babuba bamatemele tosanga na batiki biso to wana nde tosala mosala bon c'est bon hein mais si la doré tu as vu que ba fille a théâtre péné et ça vraiment passé parce que réputation na bino et beba boza oza no ça mutala vie wana te mais ndenge déjà kokende la réputation ya bino bimana libala ba tout bolinga ko bala te si la doré mariée bota en tout cas si la doré vraiment aza marié te mais si la dora bota la bota wana mona moko na bana ni sato ya baba sto ka ndi to biso biso ni bana ma to baza ah bon basi donc bota basi basi boti na ni boti la charge charge ma mais quand même ils a bien les lots sous beaucoup man dans ce monde de ma production de beaucoup man na banzonzi bobe bana trop na ba producteur na binoza dit quoi ba producteur on bayaka so ka tie caché azaka na posa zo si la doré soit comme moi si na étonné non au moins ba bloc wana e mususu eko bimela so ba problème na éviter nga na yebi ka sous producteur aye mais ça la producteur on travailler na le bata que je t'aime azate eza ngate ce qu'on a ningi na banda lingate ampona yo banda o tenga banda lingate ezala nango asepe na yo pe aseka trouver que aza bien na lingaye mais na so nota la pona musala na lingate est-ce libala wana et ko continuer to et ko katana ye ngoli kama babengela batu banduma ngo au moins que numba eza na atana ba vie réelle ou vie théâtralité bana ndako musupi ba bima ba ki basai kinumba eza nango eloko moko boye o ezalaka déjà nzamba yebi ndenge na salango siko ya bino te mako bobala kati na yebi ke bobala kati mpona kini mpena komona ntosala théâtre bala lokwa banigérienne bakomo bala bango ya biso bongo te ebongo basiara tose bana basiara babala bagénération basila baitili banani bagabriel ozeli donc libala loba mama mbile esa bino makaka moko carrière omoni nini tobalaka ata tolati na so baalliance te boza mibali toza mibali oza na mobali moko ovivaka mobali yango na ntango moko boye achange yo na ntango moko boye akomosala makambo moko boye oyo ozokoka te ata yo moko tovanda libala wana soki bible ekuta elobi soki liboko moko ezotambusa nzela babe kata bwa kozala lese osozwa te bacomportement ya mabe mibali basala nango oyo bango bayebi toyebinga mpe nayebaka te mosu mokolo nzambe wana kobimisa biso na mopanzi na bango makambo alobela bango toyebi te yo banyokolaka vi na biso biso tosolola nzambe nzambe basolola bango bongo biso tosolola toyebisaka bango bongo bango bakoyebisa biso bazonyokola biso tokompake nzambe ayebisa bango makambo mabe biso artiste osila dore balobi keneti yo na groupe longo na mawambo ozali na groupe na wambo oyeno kana lobi okosala groupe ocréer des ordres na groupe bato babi groupe oyo osali na kati ya Luanda eza groupe oyo otoli bana bato ya do na miraille ozwi producteur na ye okomisi nakomisi producteur na nga okomisi producteur na yo orécupéré bana na ye bana oyo baza mitema ya groupe okomisi bango de bachef okomisi bango ya yo et puis bino na ye matata de so bokutani bitumba en tout cas vraiment likamo bon bakomo benganga succès kisi succès nganga komona pene tambola fort
nazondimango ngabi en tout cas penza sikisa ngango aza nganga ya banganga eza nzambe en tout cas ntango nazwa atan koyebisa nzambe alola kaniselanga oyolaka mpona nga kokisa yango ntango nabokaka mabongo nabone na protection divine nzambe aprotege nga baresultat na moya moto nayibi mwana motu te groupe na nga eza te kabandisika otangi yango beto euti wambo me euta wambo te euta dundu na gonda nord eye na ye nango wambo nazongi na groupe na ngai na Luanda na biti cette fois-ci na travailler na Luanda ezotambola bien nanga déjà na bana na ngai ya groupe oyo bazalaki avant bana wana oyo bazolobela lelo baya mabe eza nini omoni langage nakokomisa mutu na yo maloba fo ezala bien soki lelo nde totambola na Naomi mpe totambola na couleur namoni ke peut-être nga naza âge moko lancé ke bino na bando katela bino ba réponse na do répondre bino mabe so boza na groupe na so répondre bino mabe bovanda nanga non faut yeba so na mutu bana wana na minute oyo bazaki na ba problème na bango problème yango eza basali film baza ba chef na groupe yo sali film na bana tia bango na ba fiche en plus baza ba na yo asala film acha bango te wana miraisa bo toteki community asala film acha bana na ye wana te baza misatu bana ba déclarer pona nini mama osali film oche bato mususu oche mwana biso te abeteli bango tolo sia mwana groupe inteli 6 sasa na bino bozana ngo fo yende mutu na tena nini aloba na bana wana bongo sala bango bazana ngo bana wana na part na bango bamonaka non c'est que maman na biso alingi biso te azokunda biso tout akomisa bana mosusu c'est la chaka déjà avant avant wana zwa bango batikaka déjà bavanda na bango bamona eke soki tobi tokota pa étoile aolinga biso te mpo aza camarade ya Miraisa soki tokoti pa doré kaka camarade ya Miraisa soki toyebi pa doré aza camarade ya Miraisa azwa biso te soki tokei epai ya biso nyonso awa nde toza mutu moyindo mutu azwa biso azala te bavanda na bango mutu totanga lelo comme producteur oyo azalaki producteur ya Miraisa aye produire nga producteur ya Miraisa azoproduire Miraisa aproduire Miraisa résultat ya production na bango ezobima te avandisi tosala mosala fo esala nini elamukaka musala elali na tawo nyonso en tout cas musala ezate boye na oseplate a répondre mabe chef a foati soko ye donateur ya groupe avant aza makambo na ye azoluka musala na ye asolicite ngai na yeba te ke awuta azaki producteur ya Miraisa na yebango te mutu apesa ngai producteur wana ezali Ndiefi na Congo sala na groupe ya Elombe na banzonzini pe bayo muziki bayo tokona na ye na producteur moko beto kutana to sola mo pas kutana to sola bi en tout cas to bana musala musala bandi musala public oyo tozana ngolo kwa balingaka mabezala ba changer langage c'est que Dora comme bimana producteur na seki bango ngabi bakanisa oyo baokanisa tokomomema na bongo na banina ba tournage na en tout cas vitesse eza papa esali retour mpona nini nga makasi na oteke sede zungere natekaka soki bango batekaka te bakimi bango nga atekaka nanga ntambolaka nga atekaka nanga nakouragaka nanga kasi achange na ye moto azala courage totambola toteki étoile so film ane atourne mbala moko abimisi abandi oteka même na Gabriel tose retrouve na Gabriel na banjaji bakasangidi bafuka uma badundu likwa koteka CD po ATV nini TVS 1 ezatea kasi lokakotana nayebi te nayokaki kaka me bana na ye mutu baodéclare na producteur na ye te eza problème te eza conscience ya moto omoni ntango tobotaka bana
ebita kalunga tobotaka bana tobota mitema bana te emsu mitema bana eutaka na western union yaka na ndenge nango na code. Merci beaucoup pour comprendre ce comment chité pela pour la émission na biso lelo tolingi toyeba en plus bato bolanda si la doré na télévision partout ba programme de ce qu'on tournera quand on tournera wapi c'est je n'ai pas wapi ndona musaza na posa kota to kati da mambo kota bato esuki place da musu to za posa tala de bo tournera ozo tournage disons quoi siège arrête na ngai répétition na nga na minute o eza na sapu soko zwi bakitakos na premier moange na bar ya ferrage bamutu so ayebi na ye soko tika sapu baka ferrage eza wapi mfenu kwa sapu eyebani nazo répéter wana chaque mardi jeudi mais mardi ezali na programme moko boye ye mo mokolo barapesa yenga yango nazo exploiter nanu te nozela si sa programme na ye wana après nazonga na mardi mais dans un premier temps nazo répéter jeudi pour na tournage na ngai ba tournage pena na tiango nanu ba date fixe te ke na tournaka mardi te ba date fixe te zaka ningi na scène scénario ndenge ba topesa ba emploi du temps na rolana mo emploi du temps na mais ebomela na journée na ngai ya jeudi ya répéter pour na recrutement nazo recruter en tout cas ba frère chéri ba sabia mibala bien nazo recruter nazo ya batile nazo ya baya vraiment recruter mais non na kangi porte ya pas monter question na masu ke cause la relation na ba théâtre qui mais a on normal pas mira esende bo la mabino basila ba xil bozani en tout cas vraiment relation na ba nyonso ya Congo toza bien sauf kaka na ba téléphone to sur la rasuti mais to ndeko sur la so mingi tanga za ina skill na koza pena nikamo mutu mwazo luka xil alors ma copine ni kobi amutu mo ba benga ngaza posa na monde na pesa ni mwo so la bino moko ça va pesa au te se ko pesa te to ko taper na ba tournage susu to solo laka mais eloko o epesa kanga passe ti lelo ezaka likamba sila bisa bobebana omoni ntango nayaki na nkombo ya bato na ye nanu sila ti kompanda na ye sila na sila wana bon no ya seni noni modora pesa non Ronaldo Ronaldo na ndako bima na mibala bato mabala selon pièce et carton na mo Ronaldo na kolinga na maso Ronaldo doré de doré etika mais babenga kanga sila doré ezana bato mususu boye yango alobaki ezali na producteur oyo Armeno abenga nga pena na travailler mais soki na travailler na été parce que on a combo ya sila na ye casting ndanda lobi na ma neti yo orezo na komona on a bien à doré à bon on bien doré mais aux amis ka Armeno abenga il faut travailler mukolo la combo ya sila mukolo travail pour y que sila salaka comment vous repensez combat sila papa na mama babotinga na komba sila mwana baona libumunga moko na libusu na ndoko kata bango bichoko na ye bakate njoka bango libanda déjà bazwa kombo batia déjà ke mwana biso kobota maya mwasi ko ne sila miti mbuka badienga mwana bato mama ana makadi kinzozi na papa Remi mbuka babongisa kombo na mwana botama na tata mosi nanga o azan ndoi na ha bapesi komba sila na kolongola komba sila mondenge na tana ok au tourner tenga ya Solange merci comment chaque fois ka atana ebisi mutu bo benga nga sila te bo bomba ngo to kunda kombo na nga ba osanzara sila dori siko sila bisele ndo pese moi keto ndo se passe na ye moko je me suis totema na rap na su anga jadi chic shop lo yende to si c'est rap ngana Viviane Abiel to te mettre luka to placer moi to planifier moi nzela so moto kende si la zoya boni bino bien Viviane Abiel o pesa so moto musika bon pour aller pusana a pusana Viviane ni ke a pesa ni moto grâce au tali bo oh bon pesa ndo ino moto te atiki na pesa moto na bi so pesa na moto te pour aller o te lo hotel na biash
Moi makambo to welela. Oye makambo to wela na yo ya poto. Eza makamseli kato za habillé. Donc ayebi eza makambo ya mega poto. Ah, te wana na bomba. Ça c'est ma poto, ça ma poto. Te ya mobali te ya mwasi. Meda mukuna. Abondo kwa kayebo we de mbale. Ah te ayeba ka ndenga liboso afan ye. Makambo so le TV si la pata la chaîne. Oh, azotala te, azotala. Soba otanga na internet meda mukuna pa otala. Soba lo bia benga to solo la. Bon, ezali comme na kosa te. Non kosa te na bi keza TV na kosa te. Botu ninga yango na lo. Soki naza na relation ya bien na baninga yango te. Naza na relation bien ya baninga, mais lo pesa nga passe. Si les mots, ngana sila tokoka na kozala penza bien te parce que pona kombo batu baloba kaka ke ngana botola kombo na epona nini yaza na succès yaza na vitesse yango luka kina so kombo ne ponga pina koma na succès si batu baloba bongo donc on est dans une mission à expliquer mon kilike naza silamite na botama na famille à témoin de Jéhovah oui bossa na nga mission parce que tant bat bazotala le bat muso batala te ba rater bo be ça une émission na roloba bo ba rater ki batala ba yo dans l'émission hôtel beza mite qui on a une mission mobimba yo moko donc on est sur la suka mandel nous on est sur la suka to mo chite évolution ya Congo ya douane ya kindeli na monde ya théâtre en tout cas ben évolution est biso na Luanda awa qui les a nagé ma casse dans motivation ah Gabriel Bolembo ma copine qu'on a dit ah misala boya na ntebo beta tout c'est bonsoirité ah en tout cas moi bon donc par rapport qu'il y a actualité avec théâtrale biso awa na moi quitter ça par rapport à fêter ça pour nous à différence quand on peut dire moi on est donc il peut se passer producteur bazo ya te bazo sur la minute ah producteur azalate au moins des tikuna ba alpha bokoli ba major bisanidi ba moneso ba reliki lola ba nani ba tiki mukusu ba moneso ba papa edoka ba ngoni so ba yu music ndenge ba kitaka na kini si boyoka ke baza ana Luanda ba produire ba théâtre a mais ana Luanda pe ba producteur baza na bango ba o bazo mona na te baza pe ndo bazo luka te parce que bino moko nde boyoka les na kati ya mbole yango ko ba projet bino eza pasi et musala na bino pe vous êtes trop maboke donné te ba trop maboke na bien on tenga na yukara tant mo suna la muke na na crédit na nga alors mais ça n'est ni copie à mon état de la biso na mona na kité ya étoile mon unité internet mon unité bon ba pel to benga na katuzana maboke wana na ebité basala bino ba camarade tout ça ba camarade pourquoi tu choisis les camarades et la suite là on déjà bien merci beaucoup même sur la suite ba dédicace pour bato batalio ba mbote pa bato batalio en tout cas mbote na nga na pesa beaucoup plus na famille na ngai famille ya mama umba na papa koko na mama umba koko na nga azate lelo pe akufa na ye mais tous les familles na nga o bozana Congo la na mwana bino silamite mboka badenga na pesa bino ba mbote bo apuyenga kaka ndenge ezalaka ndenge kaka o soki ndenge ni ata ba prière bondela kaka mpona protection mwana bino po balobi ke ana Luanda 1 contre 24 non ba petina na monti au fond ensemble na nzamba révélé na pesi mbote na mwana famille ya Batunga famille Batunga iyo Batunga Josephat Batunga Mijo Iyoma bato baza ebele vraiment so encore yo susu staff na biso susu tosala ndenge bato baza vraiment ebele po psychologue ozwila biso mpena batch oyo batala bango moko makambo eza awa mpo na ngai vraiment nasuki lelo napesi kaka mbote mpo bato tout oyo bolingaka biso oyo bolandaka biso napesi bino vraiment mbote vraiment ebele po continue kaka kolanda émission na biso efata live RTVS a toujours ka nde makambo mbote na ngai na egeta longa nzala lidi masonse luka makambo ya selema nzobi boza tellement ebele serge tata kibokolo Paulo Tudilu Dona Boebo Bambote na bino vraiment yango wana et pourquoi pas Francis Bodebo muito mal Bambote trop bisiko zali na bosani pete na ti mukelenga aka kikolo ya bosimi pourquoi pas famille quoi tu on a famille na ngai maman madonganga merci pour la consultation pesa kana na avocat privé kapapi ya Gabriel na pesi staff tout ya téléphone ya befika Bambote trop za toujours branché la chaîne na biso RTV1 avec notre boss Wilinde qui m'a monté trop puisque vous allez pourquoi pas pour psychologue dans ma machine
bambota trop de choses avec ozala toujours Merci beaucoup, merci vraiment Cécile Yeah, de merci ce pays. beaucoup. Écoutez une émission à Bibani. Nakoya. Merci. Ciao, ciao. Ciao, ciao.